Papa Fran a dit que lobi que tiko tak salemelié. Alobi ye ayakia wazo ka pas na mungongo te azom kokape komela soite. Alobi olobi de komo kwa zawa azoko komela soite. Zamba bikisie. Alobi ya bandeko ka mungongo pasi soka ninga mela so ya zoko kate so ye zoto ndaka na munoko azo malibanda kubwaka. Calme, mon nom est là sous ma bête. Aïe, au commis sans sa bête. Célébrons-nous les rois de gloire. Bête la Yesu ma boko ma casse. Applaudis.